On voyage na pote de yangenda confirmango. Yangenda na sasa tribune qui porte première porte yangenda chef de l'église Kimbangisi. Basala ban tinsanya ba église tout. Ba bimisa be banzembo na bango na ngana yebaki libanga à partir déjà ba 2000 ba 2003 ngana banda okota grotte na yebaki libanga ça qui pena boyete après 20 ans on a désir à Zokola et rouge oyo ezokolaka yango wana nde ezoformer ezopermettre ya biso yango oyo eza biso na biso suka ya makambo eleke bandeli mesiko oyo nde tango na biso lelo eza lelo don't have to wait till tomorrow poto kende liboso tia kondima likolo na nyonso pomo ya kolobeza te mingi ya kolobeza te. Salut à tous nos chers abonnés de la chaîne Yabiso Podcast. Quand on a mentionné récemment que TV Moko Batebele. Oui, je sais bien que vous avez ebele devant la poste télévision nabino au besoin de édition Yabiso ya Mokola lelo. Mama nangaye babi Yabiso Podcast na mabele ya Mbanza donc en direct de Mbanza ngokande bozomona original pena na entrée ya grotte. Donc lelo pena babi putulu ezo mata makala ezo tikala. Quand si vous voyez derrière moi, tu as une grotte, donc balobi ngovo et finzoloa. Biso peto yebite ngana bino, mais le quoi to tambola toujours na ba guide kana cadre idéologie ngo, il y a découverte muke ya Mbanza ngo, ndeto luka ba guide, to kota na mongo na kati, to kepe na grotte, to biso sto ka grotte. Maintenant to yebate mais lelo pena na cadre découverte, to zu mo ngolu wana na bokasité ya biso podcast, to ze ke kota tina kati to ka ke na basala ba kiti podium nete so ba grand maître Franco ba yemba kuna to yebite ngana bino. Ce qui ba Michael Jackson ba yemba kuna to yebite ngana bino. Ce qui ba nani on ba vendre na ba kiti to yebite ba mystérieux do ba miracle ozo ki soto monyango to lobi nzambe azwa gloire ndelelo na bokasita ya biso podcast to ke monango to découvrir yango pe yango ndenge ezalaka to kaka ke bakota na ba torche to koti o luko ye basuka nango ozonga te donc lelo pena tozo ke découvrir yango na bokasita biso ya biso podcast. Oui, non, quand tu as bon temps que na remixé ba boss nanga, un grand merci na ba boss nanga nyoso na linga menge, les boss Roni Malunda ma que je les salue à passant, sans oublier à monsieur Yannick Malunda, mais pourquoi pas à J King. Babi yonde caméra na makasi ya biso podcast Londres. Et non pas ça mbote mingi na moto yambi biso do ki mondeko de kati babi moto na nkolo papa Lievin quitte force tranquille yep naza force tranquille parce que ayambi biso ya dégâts famille quitte nyoso na pesi bino mbote de preuve de lobisika bozali bino nyoso boyamba mbote outil et pas ya original na remercier équipe technique nanga mobimba je suis mbungu na sima caméra mona muke na bangenge na ye o asala ki original bima kitoko a René kande bozo mona donc si bo mona tie boye donc il faut comprendre que Mbanza donc il m'a li les dégâts babi ande sika hiver réseau là donc dégâts na sa penga mon côté et na sa vraiment confrère nangai et le lion de la presse congolaise donc na bangé makasi et puis na lela il y a dégâts mais après on pèse la muke moi pendant 30 secondes avant to kota. Bonjour Président Sengimbi original. En tout cas, un grand merci très étonnant. En tout cas, vous s'abonnez massivement à la chaîne YouTube Yabiso Podcast TV. Vous s'abonnez qui la cloche à notification. Nous sommes précisément dans Congo central. Tu es ce qu'on a dans Mbanzangungu, la grotte. Babi miracle beleza na kasi otomo na kuna. En tout cas, un grand merci na Roni Malundama, le boss live. Ainsi que Yannick et Malunda aussi ndengzala kipina bandeko oyo ba mbiso awa na Congo central précisément na Mbazangungu donc voilà donc est-ce qu'on a grotte donc na bachane belé baya awa te bakota te bokomo kene ba maluku bokomo ke bakingasani mais biso to yepena na Congo central surtout le Mbanzangungu to matamamo pena ti matadi Mwanda donc et puis voilà en tout cas président Sengimbi te remercie vraiment chaîne Yabiso Podcast TV. C'est la chaîne de référence. Merci. On se voit tout à l'heure. Oui, Balobi, Eza dégâts restent toujours branchés
Surtout, n'oubliez pas de vous abonner massivement. Hein. Bon s'abonner, puisque vous dites ça, vous nulle part ailleurs qu'il y a Yabiso Podcast. La chaîne de référence, où je me sens toujours que c'est une information vraie, information réelle. Babi, ma chaîne est à 2 T. Mon côté, Babi, number 0. Yabiso Podcast TV. C'est là toujours. À suivre, on se retrouve juste après ma image. Yabiso yangoyo oyo eza biso na biso suka ya makambo eleki bandeli mesiko yo ndetango na biso lelo eza lelo don't have to wait till tomorrow poto kende liboso tia kondima likolo na nyoso po mosika touti nini te tomoni na nyoso tosali mekondi mekoli forever grateful I'm counting my blessing by when I begin cause eleki mingi likolo na seko lekaba ute bandeli si tobenga mabalongi always give thanks for the life I'm living the coming is like I'm watching a movie soki nakanisi bolamu na yo elekelaka ngai osali ya kokama oduwa given exchange koma koyebisa ngai liwa ya so ndima mpe mpo nga nazwa bomo ya seko elekelaka ngai give to Caesar what belong to Caesar yebiso lokumu topesa na nkolo obimisanga na molili opesa lilobo epelisa mwinda okomisa nzoto etonga makamu na koma komona kokamwa ebandeli mpe suka nyonso tosengaka esi osala bokitano ya bala ya mabana bilaka na ndima kokokisa nyonso mpo na ntina nanga ya motuya yo pesanga ofeli nzambe tata. Ouais, cher internet, donc quand des besoins on a toujours kita, toujours qui ne babi nzele za molai makasi to ki na grotte, distance to tamboli déjà, ba guide na biso bazo guider biso babi to tikali na 400 mètres poto koma et si ka grotte ezali. Donc quand des besoins mona, na c'est bien rester toujours branché. Donc rester branché parce que l'information boye nulle part ailleurs kakana Yabiso Podcast, la chaîne de référence ils ont même toujours information vraie original pena na nzela ya grotte na mbanzango na Congo central. Donc bo s'abonner massivement, bo s'abonner, bo mettre ba j'aime na bino et bo liker, bo partager surtout et aussi la biso bien et puis tout ça na posa il y a ba remarque na bino. Un grand merci na batune so soutenir biso spirituellement, moralement en tout cas nzamba lola o amona ka batuna ye amona bino apambola bino parce que ba soutien na bino et je sais la biso moi vrai et je sais la biso bien donc bokoba et aussi la biso malamu mingi donc to kita to tikal na 400 mètres pour que tokoma kuna na grotte selon ba guide na biso ndenge ba yebisi biso. Merci beaucoup tokutani juste après. Ninga kolobezati otemeza temwe misale monani ninga kolobezati uti musika esensel tokomi ninga kolobezati ya kolobezati ninga kolobezati Yabiso yangoyo oyo eza biso na biso suka ya makambo eleki bandeli mesiko yo ndetango na biso lelo eza lelo don't have to wait till tomorrow poto kende liboso tia kondima likolo na nyoso po mosika touti nini te tomoni na nyoso tosali mekondi mekoli forever grateful I'm counting my blessing by when I begin cause eleki mingi likolo na seko lekaba ute bandeli si tobenga mabalongi always give thanks for the life I'm living the coming is like I'm watching a movie soki nakanisi bolamu na yo elekelaka ngai osali ya kokama oduwa given exchange koma koyebisa ngai liwa ya so ndima mpe mpo nga nazwa bomo ya seko elekelaka ngai give to Caesar what belong to Caesar yebiso lokumu topesa na nkolo obimisanga na molili opesa lilobo epelisa mwinda okomisa nzoto etonga makamu na koma komona kokamwa ebandeli mpe suka nyonso tosengaka esi osala bokitano ya bala ya mabana bilaka na ndima kokokisa nyonso mpo na ntina nanga ya motuya yo pesanga ofeli nzambe tata esengo na ngai ya libela moninga na ngai ya motema matoye yoki miso emoni ninga kolobezati otemeza temwe misale monani ninga kolobezati outi mosika esensel tokomi ninga kolobezati ya kolobezati ninga kolobezati matoye yoki miso emoni ninga kolobezati otemeza temwe misale monani. Le voilà cher internet to komi vraiment na grotte de Dimba na mbanzango na Congo central. En tout cas ba découverte à boyer et c'est pas de l'eau à boire et sa facilité
Kande na yebisa bino nulle part ailleurs kaka na ya biso podcast. Ta lokwa na uti musika kuna na ville ya Kinshasa na yeti na Congo central na mbanzango awa na lisiko na kota na grotte ebele ba ko ka grotte eza libanga moko de eza mystère nzambe ka mutasala ngona ndenge na ye et puis to suka libanda te to kota tina kati to ke ko découvrir est-ce que makambo bat balobaka penza eza bongo to eza bongo te parce que na sabino ki o eza chaîne moko o epesa sabino toujours information vraie information réelle nyoso original animi ba risque oyo car rapport à ça à faire plaire na ba cher internet à faire plaire na balandi na biso nyonso ya biso podcast o bolinga chaîne na bino o epesa bino toujours information ya kitoko information vraie information réelle. Si vous voyez bien derrière moi et ça n'a pancarte moko autrement bien c'est bien écrit République démocratique du Congo, ministère du tourisme, office national du tourisme, province du Congo central, territoire Mbanzangongo et puis grotte de Dimba. Donc ça vraiment la grotte ya Dimba, ba grotte eza nango, to bandi na grotte à Dimba puis to okemo na grotte mususu et ça à 15 km na grotte oyo. Kuna ba biso bimisi mbisi na mai mbisa poli. Au vivre kana kata mai. Eh ba découverte boy. Nulle part ailleurs kaka na ya biso podcast. Ya ngona senga na bino nyonso ba kinois, bino nyonso bana Congo central, bino nyonso ba Congolais, biso nyonso tozaka mutu to se manifester na kata ya biso podcast, to mettre ba j'aime, to s'abonner, to partager, to commenter, to liker et au sala bien makasi. Merci beaucoup, on se retrouve juste après image on a tozo kota. Na monde déjà c'est ba fongole biso porte ba pesi biso nzela to salika ndenge ezala bokoko bino bobi ke loka boyena ki ba ko taka ndenge wana te parce que to kuti batu mais biso na pina ya biso podcast to linga toujours ordre na makambo donc to salika ndenge ezalaka yango ba pesi biso passage en tout cas to kota na biso en tout cas tozo kota pena na komba muto asala grotte pe to bima na kombo na yi mingi lo bezate miso emona mato yeyoka. Donc on se retrouve juste après le match na kati. Yangoyo oyeza biso na biso suka ya makambo eleke bandeli mesiko yo ndetango na biso lelo eza lelo don't have to wait till tomorrow poto kende liboso tia kondima likolo na ouais donc toza déjà na entrée quand on lobi que tozo kota mais et to uti musika na ville ya Kinshasa to ye ana Congo central précisément na Mbanzango to ye na grotte à Dimba mais to ko kota bongo te sans que to so ba guide parce que d'abord ils aura mulili makasa va bo kota il faut et kota ba torche biso to za na ba torche na biso na ba led na biso ka neza la to selpe makam neza la awa parce que to ko kota bongo te le mo c'est vraiment mystérieux quand to ko ba to yoka ko to ke ba tumsu ba kota ba luka ba suka na ngome ba zongati eza na ba salon ba kiti na kati na bité banani ba vandela eza ba podium te ba Michael Jackson ba yembela ngo to ba grand maître Franco to yebité to kota ka biso na bino to découvrir ensemble mais tout ça vraiment na guide na biso ya makasi o ndani na kota biso bien ou expliquer biso malam koleka ngai. Bonjour. Bonjour madame. Kombo nani papa guide? Kombo nanga Dieu merci Lutumba Lumanisa. Dieu merci Lutumba Lumanisa. Vous mona ya les défunts poète Lutumba Simaro? Non. Kombo ka coïncide. Oui, kombo rande coïncide na oyaye. OK, merci beaucoup monsieur Lutumba. Yende mta okota biso na kati na ebité pour na okota ngo isengaka nini pe za ndenge ni. Mais quand on ko sala commenter ou soit ko expliquer biso vraiment malamu avant d'entrer. Oui, ka esika ndenge ezalaka avant au eloko moko boye pour comprendre pe eloko moko boye il faut les canaba différents bureaux. Oui. Et ndeti biso toza na ministère du tourisme et avant oya ko visiter grotte pe omona ba biloko eza naturel na kati na grotte oyo et il faut passer dans un bureau il y a tourisme derrière les parquets des grandes instances des districts des cataractes. Comme lelo division unique des cataractes. Après avoir ça la formalité na bureau ya tourisme, ndeto ko kita awana village Mbambantoto et sika ba ayant droit bazali, ndeto kutani déjà na ba ayant droit na bango, ba ayant droit na biso to pesi bango o esengela ki ko pesa ndenge zalara na nature des choses avant au kota na kati na grotte il faut tika moi likasu mwantsamba tout ça liango déjà siko to lingi to visiter grotte na biso explication eza ebele to kozo yango na kati tango tozo komana sika ya ya explication tozo expliquer directement. OK, merci beaucoup. Est-ce que toko yeba longueur nango exacto exacté? Bon,
grotte Oyo est la grande grotte Oui. de la division unique des cataractes. Donc, à traverser toute la division. Ok. Donc, Azana Soukate. Azana Soukate. Azana Soukate, Azamoulaï, Abimi, voire même na Angola. Oui. Donc, yé Azana Soukate. Toko kotana biso toko sala plusieurs semaines. Toko mona soukana été. Ok, merci beaucoup. Donc, Tokoko Tano. Oui, oui. Ok, moi, Lilo Bapé, papa, et André Tokoti. Bonjour, papa. Bonjour. Papa, comment Comment on n'a pas d'appel? Oui, papa, David, tout le monde bino, bovandi liboso grotte, tout le monde peut-être que bosa et endroit. Donc, tout le monde belé mami. Bobi on ma lame, ma casque les cabisso. Tout le côté na guide. Bien sûr que tout le côté na guide. Est-ce que vous pouvez biso vraiment nzela pour to kota? Tu peux autoriser bino bokota. To koti peut to bimi na biso. Bokota bino pas de Sans problème. sans problème. Ok, merci beaucoup. Donc, saline ndenge to sala boza satisfait. Même zatin, bokota na grotte, bokomona makambo beleza na kati, bokomona cimetière ndo molo tbizola muto a découvert grotte, bokomona ona kati. Akunda maka akunda na kati. Akunda kana makati. À combien de mètres? Bon, à peu près 300 mètres. 300 mètres. Na À peu près 250 mètres de to kuta cimetière ya muto a découvert grotte. bokomona. Mais c'est ndo molo tbizolo. Depuis Koufi combien d'années? À peu près 1640. 1640. Waouh. Vraiment, en tout cas, c'est un plaisir à trop. Découverte à nulle part ailleurs. Quand on a yabiso podcast, baza beleti. Donc c'est pas de l'eau à boire. Et ça li panango bate. Merci beaucoup le roi. Après c'est bison de la tokota. Ndeto zokota elongo na confrère nanga et puis na caméraman na makasi mona mukela bangingi na ye. Mikolo na obenge les jeunes patro. Ainsi que na mwana mboka ndeko Lievin. Lievin Kita, Babi la force tranquille, Babi réalisateur à ma casse na kata mbanza ah donc défaité. Oui, Lievin Kita. Yende donc ingénieur à ma casse na mbanza donc international. Les beaux gosses. Merci beaucoup on a to continue bus. Ya biso yango oyo eza biso na biso suka ya makambo eleki bandeli mesiko yo ndetango na biso lelo eza lelo don't have to wait till tomorrow. Ouais, en tout cas, toko si déjà na kati quand besoin mona donc au pena to saka non juste na porte. Babi toko tambola ba mètre distance. Babi à 250 mètres de toko découvrir cimetière ya moto oyo à découvrir ka grotte oyo. Babi ça a déjà plus de 1600 ans depuis Akoufa. Donc toujours côte à poto que nous découvrir makambe belé ba podi meza kuna ba salle ba salon ba kite za kuna to kende to yeba ngana bino est-ce que c'est vrai to c'est faux parce que boza vraiment kolanda chaîne où même la toujours d'informations vraies pour nous faire plaire bino. Merci beaucoup. Waouh. Monsieur Lutumba, étant que guide, mais quand on parce que c'est la première fois vraiment tout côté na kata ngamukutu. Moi émotion mike zali donc vous comprenez mon émotion et le banon le défait président Mobutu. Na moni mabanga minene puis nazo mona déjà mouye nazo bango simba. Ils ont ngala nazo comprendre mais quand on biso dans libanga o bato bayaka kopoza ngo ebota maka boye to ndeni pesa biso na mo explication moke ya libanga tozo mona parce que tozo na kana début toki ke suka te dans libanga o mais kana koloba. Oui, libanga oyo tozomona eza libanga naturel parce que libanga eza artificialité. Libanga eza naturel donc nzambe nde muta salaki yango eza trou oyo nzambe asalaki eza mulai makasi. Eza mulai makasi suka awo eza te. Donc ba mai ozo mona ezongela oyo eza mai. Oui, eza mai. Eza l'eau d'infiltration. OK. Donc tant on boule betara pour mai ekota pe na kati ya libanga. OK. Tant on boule betara mai wana ekota na kati ya libanga yango yaka ko bimisaka ba goutte d'eau. Oui, yango bimisaka. On comprend bien ba neige zo kita, nde yango zo kita awa. Pas seulement ba neige, mais mai nanu ya mbula. Mais mikolo mbule zo betate. Pas n'importe, même mbule zo betate. Oui. Mai wana ekota na kati et etambolaka te evandaka likolo ye akitaka malembe atambula ezobeta te ya kokitaka kaka parce que toza liboso tokomona libanga moko ebotaka eza stalactumique
stalagmique na stalactite. Stalactite azo kitsa ba goutte d'eau et puis stalagmique ayaka apusaka malembe to éviter. C'est que jamais ba tutana. Non, ba ko tutana ka. Ils appellent déjà na ba stalagmique musu c'est tutana mais wana ezaki proche. Okay. Mais oyo wana eza vraiment eza molai donc ako tutana ema to ebina nu ana au tutana te po soto lobi banda création ya monde nzamba créaki mokili na ye mokili na biso plutôt nzamba kelaki biso mokili depuis libangane banda robota ti lelo donc nana komi na 2 mètres te. OK. Mais azaki quand même mukazokola, azaki mukazokola. Na komi na 2 mètres te. OK. Donc to ebité totali depuis nzamba a créaki mokili ti lelo combien des années passées. OK, kuta libanga ngwa combien de mètres? Tozo kuta libanga na 350 mètres. Na 350 mètres. Oui. En tout cas, moi moi ça mike ya bo comprendre kaka talaka bisika tozali donc nyo c'est ça rapona ko sepel ça bala émission sur ya biso podcast babito ke kuta libanga ngo à 350 mètres et ça facilité bo talaka bisika on déjà so babito bo maleda tout le monde a entré bandiko to sana bon pembeni donc comme le roi to kangi meso mais na bo kasita ya biso podcast pour no sala balandi na biso nyo so plaisir to koti quand même to que nous découvrir ni nango ezana kati. Merci beaucoup et tout ça en absolue continuité. D'accord. Abota kande na simbi guide donc pour comprendre que moi même ça mikeza mais non c'est la penza na les chaînes pato abomelanga na no mwinda wana led wana pour bomona no yango ndengeza mo lili donc c'est pas de l'eau à boire na grandeur nango zo bangisa nga donc modèle yango donc nazo baka nzamba so gloire ne loko parce que na habité pena les jeunes pato bomelanga no led wana. Ouais, donc bino mo bota la balane émission ça ya biso podcast bisika boy donc ceux qui nzambe te nani mususu ya ngonga azolo baki azwa gloire parce que mo lili oyo eza awa en tout cas c'est terrible bino mo bota la donc ceux qui toi na torchité ceux qui toi na ledité to suka wapi ya boesko so ba pila les sile les biso na kati tozonga ndenge nini. Merci beaucoup les jeunes pato alimena yo oui. En tout cas, pour mon appel, donc c'est terrible. Donc, Nzamba zora gloire à Oumé en Angwende naïe. Merci beaucoup. Tuzana c'est Libanga. Libanga o nyoso to mona o eza plafond. Plafond? Oui. Ah, d'accord. Ils ont plafond naturel. Awa, tous en a boulevard. Boulevard na biso yangoyo. Donc, awa. Boulevard, c'est-à-dire? Donc, boulevard, c'est-à-dire couloir. Nzela moko batela biso ka uniquement poto to tambola na kati awa. Batumbati yango to nzambe pe kamtatika ngo bongo. Oeza ayant droit de ba créer qui yango. Vi tant mbule betara mpandi glissara makasi c'est pourquoi tiela biso moi nzela o to benga boulevard ne permettre biso to komatina podium. Oui. Oui, to podium on a tout ils ba musicien ba obeta kuna mutako beta concert ndeni. Podium ce que lingi oya obeta concert na yo c'est pas grave. Ba si ba ya pe déjà ba beta concert. Concert ndena nous t'es déjà une conférence et izala teni awa conférence banani wana wana izala ki na temps belge yaki na temps belge ba ki ko tenir une conférence awa bato mbasala ki podium wana to nzambe ka non eza naturel OK eza nzambe nde mutasala ndenge nzamba sala yango tangu baye ba ko tala te awa pe eze sika moko boy to ko sala mo eloro moko boy yango ba créer ki ba ka ko sala conférence na bango awa. OK. Merci beaucoup. N'habitez-moi les sur les alliés sur mon explication. Oui, explication. Toujours que nango malembe, to komi na place ya loko, tu expliquer pour que mutunyo so aïba comprendre loko o eko sala na katia. OK. Merci beaucoup. Quand des besoins on donc mineur le bezate, je crois bien nanjela led na biso, monsieur zomo na ipi mato na biso ata molili mais izoyoka. Donc toujours que indépendant que yeba ni nangoza liboso kuna. Merci beaucoup. Awa tuza
quand ndenge na lobaki toza na plafond naturel total a dessin au likolo eza ba dessin moko naturel mutu moko te ayaki ko créer plafond ya boye Vraiment. donc nzambe mo a créer ki plafond ya boye et alors nga na benga nzambe aza architecte moko incroyable Oui. parce que biloko ya boye ye kaka nde mutu asalaki yango mutu mosusu akosala yango te. Vraiment, merci beaucoup. Et quand des guides, surtout le bado qui il n'y a que Dieu qui peut faire de telles choses, puisque mutamukile a kokati. A kokati nga mona zo comprendre. Si ko yebisa biso non de toujours mona est-ce que nan te que sala moi de gamo boy libanga moi uti likole ko ibu nan te. Non, nan te. De gamo rona esali mate ke libanga uti likole et ko ina mabele non. Depuis salaman ndenge ka nzamba sala ngoti le zaka ndengwana. Oui, quand ndenge nzamba sala yango ti lelo ezaka bongo. Ok, merci beaucoup. Donc nzambe a continuer toujours que joie gloire na yeza na sukate puisque comme on a biloka boye. Et c'est un mystère moko donc mutute ka nzambe. Merci beaucoup wana tozo ko bana biso. Donc tout le monde déjà te commis à 100 mètres depuis ton côté to tiki porte tu te commis à déjà 100 mètres donc to tikali na 150 mètres pour tout le monde à cimetière il y a mon toya ka ko découvrir grotte na biso oyo il y a dimba donc to tikali na 150 km si on comprend bien to tikali na 150 mètres pour que to comment 150 mètres plutôt oui to tikali na 150 mètres pour que to comment na tombe il y a des fins Finzolo Ndombolozi la personne à qui avait découvert cette grotte depuis 1853. Wow. Vraiment, merci beaucoup et à suivre. Don't have to wait till tomorrow. Poto kende liboso tia kondi malikolo na nyoso pomo sika to wuti nini te to moni na nyoso to sali me kondi me kuli forever grateful I'm counting my blessing by when you begin ko leki mingi likolo na seko likaba ute bande disitu benga mabalongi always give thanks for the life I'm living the coming is like a mochi dai monza me mutapozo na sebo na kanisi bola mula yo ilikila kamai osali ya ko kabudu wa give in exchange koma ko yingisa ngai liwaya so ndi mapepo ngana zwa bomo ya seko lekila kamai give the season what belong to season obimisanga na molili opesa lilobo epelisa mwinda okomisa nzoto etonga makamu na koma komona kokamwa ebandeli mpe suka nyonso tosengaka esi osala bokitano ya bala ya mabana bilaka na ndima kokokisa nyonso mpo na ntina nanga ya motuya yo. Ouais, cher Internet, donc quand vous avez tu commis déjà à 150 mètres depuis ton côté, donc 150 mètres déjà. C'est que tu as 100 mètres pour que tu aies un cimetière. De toute façon, on a moins curiosité, autant nous tombe il y a des fins moto oyo à découvrir grotte oyo papa Ndombolozi. Oui, papa Ndombolozi. Tu as quoi na 100 mètres pour te comme un cimetière na. Merci beaucoup to mataboye. Oui, to mata na podium. OK, dans podium de yango. Oui. OK, donc tu comme na podium. Babi podium on attend belge basara déjà conférence moro awa to ebité balobara nini bango ba belge ba salara ngo ba yebi makambo eloba maka ado podium yango mais c'est incroyable mais quand on hôtel ça biso ndeni bo commission ba moko podium to commissaire yango ba moko podium parce que totali déjà formé nango tant total la forme nango ils ont payé sa biso de ils mangent à podium. Oui. Pour podium ils ont la likolo. Likolo ici ka batu bafandaka et ba pesa ku meeting ou ba yembaka et na se ils ont ici ka batu bafandaka bazo yo kapé bazo tala. OK. Ndé on benga ki on ba mon podium. Mais je Nathalie bien pe na zo mona podium ko parce que na zo déjà oza escalier on a zo mata mais au déjà on a mata oyo ils ont déjà escalier hein escalier oui podium ils ont un escalier puis na mata incroyable mais vrai donc tu tomati pendant na podium tout ça likola podium bisika conférence mon na temps belge et ça les maka na kati grotte dimba awa donc
podium yango yango oyo. Waouh, incroyable mais vrai. Waouh. D'abord bazara koto nyonso. Mukolo yango ya conférence. Likolo na sende batu. Dans la population podium likolo. Oui. Vraiment. Waouh. Donc mingi olubizate mi sezomona mato ye yoka. Donc il a vraiment na kata grotte sikoto comme déjà à 150 mètres na likolo ya podium et tozo ke sous 100 mètres to que ta la tombe ya muto a découvrir grotte oyo. Merci beaucoup. Ouais papa guide sikoto moni en terme ya makasi sous likolo koleka. Mais quand on pesa mon explication ya oyo. Oui, ils ont 200 ba décès à la mingi na bandaku. Oui. Souvent tout le monde a bandaku mususu et surtout ba maison nigérien. Bazala na ba plafond ya boye. Da bazorande ba plan a atondeni. Donc en tout cas sotolobi bazora ba plan yango awate na ebité soki ba rozula ngo so wapi. OK. Tant tozotala déjà plafond oyo dessin un plafond oyo eza naturel. Penza puisque ngape na mona ngona bandaka bato misusu ka ba Nigérien te. Ba Nigérien ka te na bandako penza même tina Luanda nga na mona ngo ba dessin oyo donc eza quoi plafond moko musu e mati mais libulu na kati. Oui. Donc on comprend que bazo ande plan o awa. Effectivement. Oui. Wow. Merci beaucoup Dr. Banabiso. Cimetière yango yo ndeka bozomona donc c'est bien écrit Nkaka Ndombolozi Luvila Mbanza Kalunga waouh Wabutuka 1473 Wafwa 1530 57 ans d'âge donc akufa qui na 57 ans Wamona Luka grotte le 8 juillet en 1530. Waouh! Donc ici on comprend bien, ici on a Congo, hein. Donc ici on comprend bien, balobi Luvila Mbamba Kalunga wa abotama na 1473 et puis akufa na 1530 na âge ya 57 ans d'âge. Et puis à Monaka grotte le 8 juillet 1530. Eza bongo te eza bongo te. Oui, eza bongo. Ah bon moni kenaza mukongo wa solo. Donc il a interprété ngo Bo betela ngata maboko bisika bo fanya na banda kuti. Bisika bo zolanda boko betela ngata maboko te na interpréter ki Congo wana. Donc si on comprend bien akufa na 1530 à mon appel grotte a découvert en 1530. Donc si on comprend bien après avoir découvert grotte après quelques mois Koufi na etondeni. Oui, après avoir découvert grotte après quelques mois avec Koufa. Allez-y comprendre si ko to comprendre ni na place wana. Pour découvrir grotte yanga Koufa ka tondeni. Effectivement, à découvrir grotte et loko atikala na o mona te na vie et sengo wana et mention wana directement pe aiki kufa na même année. D'accord, donc singa na comprendre que grotte aya ko découvrir et loko na émotion te boma ida ka belate. Bien sûr que abela ki na mais ils a vraiment émotion de muté salaki pour que a kufa pour eloko wana tikala na ko mona yango te na vie na ye depuis abotama. Bon to yebite selon histoire ndé bino boyebeli ti akufa bongo perception elo ni vraiment o esala ki akufa et puis est-ce que azana famille o ezali azakufa nda wapi ezaka ndenge ni po ko découvrir grotte mais quand on bite moi rencontrer na biso pendant 1 minute. Oui, défunt Funzola Ndombolozi aza clan ya Mbamba Kalunga. Oui. Donc mboka na ye eza Mbamba Ntoto. Toujours dans le territoire en Banzango. Oui, toujours dans le territoire en Banzango. Juste quand Likolo avant bima ville en Banzango. Mboka ezara quelque part wana. Nde vi que mabele o ezaki déjà mabele na bango. Tango bayaki baki ko s'installer mboka mususu quelque part. Ko tambola na ende ayaki ko découvrir trou oyo. O babenga na Kikongo Nluka.
ayeko découvrir trou oyo oyo babengana kikongo luka et puis na français grotte nyonso eza awa eza mutu moko te asalaki yango soki ndenge nini non eza bachose naturelle. siko après avoir découvrir yango akende kopanza sango na mboka baya kotala oyo amoni to ndeni. Oui, apandaki sango na mboka epa bandeko na ye ti bandeko ne pe bayaki kotala grotte oyo ye ndeko na bango amoni. Oui. Après liwa na ye nde balobaki ke non toza so nesika mususu tokotia ye te bien si ke toza na mabele na biso ya munene ma tokoya kokunda ye nde awa parce que ye grâce na ye nde toye koyeba munoko oyo tobengi grotte. OK, mais ma descendance ne bazali ti lelo. Descendance na ye oui bazali oyo tomonaki na porte wana. OK, d'abord on descendance na tant toujours le papa Ndombolozi nde tomona bango. Oui. Okay. Baza ban kokololo na ye. Donc ba kokololo vraiment. Ba 4e génération. Donc ba 4e génération ya papa Finzola Ndombolozi. Vraiment, mais si ko na tiré mon attention muké na moni ba 100 francs ba 50 francs, n'habite mais quand on expliquer biso l'action. Oui, pour que honorer grâce na yende tu yaka ko visiter la grotte pour ceux qui a découvert qui en côté tu n'as pas banda ko ya ko visiter yango arati pour tu n'as pas to yeba yango te mais grâce na yeta wa yeba ki yango tant wa ko découvrir yango et puis ba ko kundaye awa c'est pourquoi pona ko pesa ye hommage to tikara moi 100 francs moi 200 francs moi 300 francs to ko tiango na kati ya libulu wana parce que c'est grâce à lui que tu ko découvrir grotte. OK, merci beaucoup. C'est que bispe to ça le kola ningande ba sala tondeni. Oui, effectivement. OK. Yangwana ouais, les gens de la presse congolaise, yepé a sali le kola ba ningande ba sala ka parce que coutume to ko échapper ngote balobi ezala modèle wana yango bispe to tiki moi le meilleur na biso moi moké po to le cannabis. En tout cas paix à son âme en tout cas balongo nyebele parce que surtout coach c'est grâce à lui ndepe biso lelo toye pour mekamuke ko découvrir en to mekamuke ko talango et ils a vraiment grâce na en tout cas longonya et koko pema na kimia. Merci beaucoup n'habitez moi liloba pour tout ça la continuité. Merci beaucoup et toujours continuer visite na biso na 300 mètres nde esika tokekuta libanga oyo botaka et puis na katikati tokokuta ba dessin moko eza naturel oyo ezopesa biso ba signification ya certains animaux. OK, donc totikali déjà totambola 250 km totikali na 50 pardon totambola déjà 250 mètres totikali na 50 mètres pour tokokuta libanga wana. Totikali na 150 mètres pour que tokuta libanga. Totikali na 150 donc c'est à 400 mètres. À 350 ou à 400? À 350 mètres. Donc, total na 100. À 350 mètres. Donc, total na 100. Oui, total na 100 mètres pour que tu atteindre libanga wana oyo botara malembe. OK, merci beaucoup et on a toujours poussé en abisso. Notre guide papa na biso Lutumba na monto comme na lié mo boy na zo mona on sala kwa nyoka na bité ezaki piscine ezaki nini on mekana ko pesa explication moi moké sur place toza. Oui, tous en alliés serpenté. Ils ont ma banga. Ils ont la forme nyoka. Et tout le monde qui, comme vous mususu ti to pesa lié oyo, c'est pourquoi tu pesa yango lié serpenté. Tu vois, azo pesa biso déjà forme moko ya boa. A pesa biso forme moko ya ngando et surtout kuna. C'est toko tapé na kati bakotaka. Oui, toko na kati. Oui. Parce que nazomona awa on dit oh le roi boa. On nazomona koto le roi ngando. Moi ils a des gars. Moi poto na kati donc yo loko osana ba bot sembula okokota ngana tigali awa, je sais pas moi explication na musika. Moi poto oyo ezara l'eau d'infiltration. Oui. L'eau d'infiltration tant mbule betara makasi mai wana kitara malembe yango nande akreaka moi bassin moko boye awa akrea moi bassin moko boye awa après mbula soki sili akauki naye
Ok, merci beaucoup. En tout cas, ils ont vraiment mystérieux. Quand on le baquet, il y a un véritable serpent des reins. Il y a un Nzambe donc azwaka lokumu puisque ba biloko to kutana kati non ka netika batu moko ba salisa kyango ka neti batu moko ba créer kyango mais ba bi ekréama na mutu te nani ngo ba kingani na saki loko atombra musapi azate donc il y a moko Nzambe yango to lo bane butu pe moyi azwaka lokumu. Merci beaucoup. Toujours continuer. Comme on sait ça sur fond mama kasi na ota likolo na ota na sino mwa ba monta na mike ba mabanga na ebité o eza neti nini awa tozali na carrière. Oui, carrière bisika ba osomba mabanga zelo tondeni. Non, toza na carrière ya guano. Guano ndeni. Guano eza ba déchets ba nier ya chauve-souris et permettra ka ba cultivateur comme engrais chimique donc ceux qui mama bilanga nde ba rozwangwa ba mama bilanga ba papo balonaka ba produits maraîchers obiza ba salita ngembo donc ngembo nde mtayera osa ba kaka tondeni. Non, chauve-souris. Chauve-souris donc impokoni wow. Ye mtayera osa ba kaka ne awa nde bato bazozwa tondeni. Oui akota ka sali kaka pa bimi te ye avivara déjà na obscurité. ok chauve-souris avivara déjà na obscurité ye azara na kati awa abimaka kaka 18h ou 17h. Donc siège na eza awa ndaku na eza awa akota na lidusu ne peut monde porte zo ya okanga akota aka na porte abimaka na porte akota apika na porte kana maduso mikemi kwa netikali. oui ok merci beaucoup. Toujours continuer totamboli déjà 250 mètres donc totikali na plus ou moins 100 mètres ou 150 mètres pour que to soukana parce que babi grotte et soukati donc to na choité to te limite au to tamboula et puis so to komi na limite wana biso to zongi puisque esuka na yangote. Merci beaucoup. wenge kulukumba tomoni likolo na nyonso po mosika tobutini te tomoni na nyonso tosali mekondimi koki forever grateful for God and my blessing my way to a begin cause eleki mingi likolo na se kolekaba ute bandeli si tobengama balongi always give thanks for the life I'm living ekomi elenge is like I'm watching a movie soki nakanisi bolamu na yo elekelaka ngai osali ya kokamwa oluwa give in exchange ekoma koyebisa ngai liwa ya so ndima mpe mpo nga nazwa bomo ya seko elekelaka ngai give to Caesar what belong to Caesar yebiso lokumu topesa na nkolo obimisanga na molili opesa lilobo epelisa mwinda okomisa nzoto etonga makambo nakoma komona kokamwa ebandeli mpe suka nyonso tosengaka esi osala bokitano ya bala ya mabana bilaka na ndima kokokisa nyonso mpo na ntina nanga ya motuya yo opesanga ofeli nzambe tata sope niawe sope nini nazokomprendre ngana kosika signification neti moninga na ngai ya motima toza na ba matoye yoki miso emoni linga koloba eza te motema eza temo emisala emonani toza na batigre toza na ba leti oyo tozomona awa nayebi te nazomona lokwa sope tigre yango sope ndeni mekana oyo na suka kuna oyo wana leti wana tokobenge nyama nini. D'abord awa tozomona tigre. Oui. Tozomona tigre. Des matoyo. Oui. Tozomona des tigres et puis oyo nyonso tozwaye oyo nyonso koto tozwaye forme ya tozwaye forme ya dragon. Tala mapapu na ye de gauche à droite mutu na ye yango koto moi vide wana place à boire moto. Wow. Tous en plusieurs dessins pour Sani on a 300 mètres. On a 300 mètres, tous en a 200. On a le bac
ezo signifie biso quelque animal toza na ya biso yangoyo oyo eza biso na biso suka ya makambo eleki ebandeli me sikoyo nde ntango na biso lelo eza lelo don't have to wait till tomorrow po tokende liboso tia kondima likolo na nyonso po mosika towuti nini te tomoni na nyonso tosali mekodi forever grateful I'm counting my blessing my way do I begin cause eleki mingi likolo na se kolekaba ute bandeli si tobengama balongi always give thanks for the life I'm living ekomi elengis like I'm watching a movie soki nakanisi bolamu na yo elekelaka ngai osali ya kokama oduwa give an exchange koma koyebisa ngai liwaya so ndima pepe onga nazwa bomo ya seko elekelaka ngai give to Caesar what belong to Caesar yebiso lokumu topesa na nkolo obimisanga na molili opesa lilobo epelisa mwinda okomisa nzoto etonga makamu na koma okamwa ebandeli mpe suka nyonso tosengaka esi osala bokitano ya bala ya mabana bilaka na ndima kokokisa nyonso mpona ntina na makolone ya sima yango et puis ya liboso yango koto mais aza ya kovanda tala et bien yo moko comprendre que non o eza eza lion oui donc ye moko pena le lion de la tribu de Juda. Vraiment si on monte totalement déjà à 300 mètres et bilon ni sur etikali to mona liboso kuna to tikali to mona stalactumique na stalactite libanga o ebotaka malembe wana. À combien de mètres? Déjà à 350 mètres dans tu na 50 mètres. Tu na 50 mètres mais déjà tu dépassais déjà 300 mètres donc tu na 30 mètres. Dans 30 mètres déjà tu kokoma wana. OK. Mais je pense que déjà c'est cher internet tu na kati toko suka wana puisque tout ça peut sonner si comme ce tozo kende to que suko découvrir mama kam. Merci beaucoup. Oyo eza biso na biso suka ya makambo eleki bandeli mais sikoyo nde ntango na biso lelo eza lelo don't have to wait till tomorrow po tokende liboso tia kondima likolo na nyonso po mosika towuti nini te tomoni na nyonso tosali mekodi forever grateful I'm counting my blessing my way do I begin cause eleki mingi likolo na se koleka. Ouais cher internet donc to comme déjà à 350 mètres et sika libanga ngo ba biso ebotaka yango yo papa na biso Lutumba au mekana nous couper sa commentaire sur les banga au puisque grotte vraiment ezana suka je pense que pour na lelo to suka ndina libanga oyo nazo mona habite libanga oyo nazo mona oto ndene. Oui libanga yango yo donc libanga so na comprendre bien ezalaka nango te ezo bima na sama belé. Oui libanga ebotaka malembe ebotaka malembe grâce ya mai oyo kitaka oyo kotaka na kati ya libanga. Autobenga l'eau d'infiltration. Oui. Avançons un peu. Waouh, que Dieu soit loué. Gloire à Dieu. Autobenga ngo stalactumique. Oui. Stalactumique. Oaza likolo stalactite. Stalactite azo kitisa ba goutte d'eau. Ba goutte d'eau azo kitisa. Mbule beta te. Mbule beta e beta te stalactite azo kitisa ba goutte d'eau. Goutte d'eau azo kitisa yango ezo faire naître stalactimique. Ezo kolisa e. Oui yango ezo kolisa stalactimique. OK. Dans ce qu'on parle déjà le quoi nzete tant bozo rosé azo kola mais osko libanga. Muninga ne likola azo kitile mai nde azo kola. Oui. Siko sura a comité de likolo kuna ba tout na tete ndene ako sala une colonne. Oui. Ako sala une colonne unie. Oui. Abokanga. Tango okangana na stalactite. Après ils a fait dimanche du ndene. Bon, en tout cas, on a vraiment tout évité pour sotobi soto taliban depuis création du monde et banga au talent niveau ça. Et si on comprend bien et papa Lutumba
ntango papa oyo ayaki kodécouvrir grotte ntango adécouvrir yango libanga oyo ezalaka te to ezalaka mokie to ndenge libanga ezalaka mais ezalaka mokie au fur et à mesure toujours avancé bana ezopusana ye mpe azokolaka malema nga ntango nazalaki déjà na age ya 8 ans libanga azalaki 20 ans après libanga azokola ebandeli besuka nyonso tosengaka esi osala okitano ya bala ya mabana bilaka na ndima kokokisa nyonso mpona ntina nanga ya motuya yo opesanga ofeli nzambe tata esengo na ngai ya libela moninga na ngai ya motema matoye yoki miso emoni ninga kolobeza te eza ntemo bagrotte à la fin du monde question mark point d'interrogation mais ce que na moni bambongo awa c'est je sais pas bato bakweyisaki ka parere na molili to api babwaka mbongo bon je crois que eza mokile akweyisaki yango manque d'impudence afaninga bimisa telefone akanga ye kokweyisa mbongo na ye oyo namona 800 francs eza awa 500 francs moko na ba 100 francs misato ok toloba lisusu nini donc mingi oloba eza te matondo ezonga mpa kolo yawe grotte mpena eza na continuité moko esuka te ka nde bible ezolobake nzambe aza na ebandeli te aza mpe na suka te nde mpe tozomona odoso mpo na nga ndenge na comprendre donc grotte oyo ezaka ye moko nzambe mpo tomoni ye moko aza serpent de rein ye moko aza le lion de la tribu de Juda donc kosi na yuda nde balobaka libanga na talo oyo pene eza libanga na talo so ndenge nga na comprendre nga présidence originale donc grotte oyo ezaka ye moko nzambe parce que bamystère oyo tokuti awa babikama oyo tokuti awa nayebi te nga vraiment mpo na biso biso chaîne ya biso podcast nga na moni photo suka parce que toza na continuité par curiosité tokokende toyebi te toke suka wapi parce que grotte est suka te en tout cas un grand merci notre guide papa Lutumba je pense que to suka awa mais to sukisi awa te tozo ke lisusu na grotte mosusu kuna esko to ke découvrir mbisi oyo azaka soko zuye na mayo bimisi ye apolimba mona maboko to ke pe ko mona to yeba est-ce que ça vrai to ça en tout cas pour limbisi muke pour to comité bisika ba mesi ezana ba kiti parce que ça vraiment musika moi to koma kuna était suite à temps to quoi ko l'exabi nango na mikolo ero yanga vraiment ata après 10 ans après 15 ans na bokasita ya biso podcast funa ko zonga na mona libanga oyo na mesira ngo no tema pembe nango nata déjà temps na royal soit après 10 ans to 15 ans to 20 ans nata ero bakisama to ko bakisama te merci beaucoup un grand merci une équipe nesto tambwana bango monsieur Lievin Kita la force tranquille et les noms de la presse congolaise monsieur Wata journaliste makasi ainsi que moi na je suis mbongo les jeunes pas trop ainsi que papa na biso tozana yende tozwa ki azo mema biso vraiment na moto un grand merci et to bima na biso to ça la continuité restez toujours branchés ne zappez pas surtout n'oubliez pas de vous abonner massivement beau s'abonner puisque le décembre nil par ailleurs kakana ya biso podcast TV check sans pareil c'est là toujours eza biso na biso suka ya makambo eleke bandeli mesiko yo ndetango na biso lelo eza lelo don't have to wait till tomorrow poto kende liboso tia kondima likolo na nyoso po mosika touti nini te tomoni na nyoso tosali mekondi mekuli forever grateful I'm counting my blessings. En tout cas cher internet c'est tozobimaka nde bozomona donc nameli pema ya makasi puisque makambo tozokuta kuna eza facilité na okina vertige donc il a nyonso mingi olobi eza te nzambe alola azwa lokumu mais basignale biso ke eza susu na esika moko kuna mai ezobima na libanga donc mai yango ndenge bamelaka eza purifié tokoma mpe kuna totala yango nanu toyeba place yango eza ndenge nini puisque apena babi kaka donc bamystérie kaka ouais papa Lutumba tomoni esika oyo tokomi oyo babi mai ezobima wa mais kana mwa moke kosa commentaire toyebi te mai yango ezowuta wapi oui yango oyo namoni mpena mai yango ezobima babi eyaka pene belé bazotoka bazomela babi eza vraiment purifié nga na ebite ponga na monika esika onka moi marque alors je sais pas mais quand ça moi moke commentaire oui mai oyo eza source donc mai oyo utaka na kati kuna na kati ya libanga
nde ebima awa eservaka population nyonso oyo bayaka kosala bilanga na bango awa. Donc eza mai moko ntango omeli yango nde tika euti na congélateur. Donc eza malili makasi. Vu que tokomi na temps elanga, c'est pourquoi ediminuer moke. Donc nous sommes mystère en colo. Wawa. En tout cas, merci beaucoup, merci sur Internet. Et je crois bien, toujours landa biso na bino et na bokasta ya biso podcast et puis na guide na biso ndenga zotambusa biso papa Lutumba nde tozomona ba découverte oyo et puis tosuki ya bate tozolongwa awa na grotte dimba tozoke suko bisiko ba biso so ozwi poisson na mai obimisi ya poli na grotte ya Ngovo. Na grotte ya Ngovo tolongwa na grotte dimba tozoke na grotte Ngovo à combien de kilomètres? C'est à 15 km. À 15 km, c'est pas de l'eau à boire. Donc, il est au signant original, au signant, au couerçou, na 15 km, toujours qu'à pour vous faire pleurer. Pardon, toujours qu'à pour vous faire plaisir. Donc, toujours qu'il y a des poissons, on a biso moko total ninga ko pola, ngamo pena mona donc et puis toujours ça est na mai. Merci beaucoup, restez toujours branchés. Ouais papa tozongeli to uti vraiment na kati to moni ba mystère to moni kuna to lobi ka nzamba zo lokum parce que mingo lobizate mais ba signaler biso ke ba moni papa wana aza pena mbia kado ki yakuza pena ya place kutu ba kota ba sala soki un mois na ba américain mais quand on mom ki ko sa commenter mais ko c'est ça ki ndengeni ezaki boye ba américain ba yena mboka o biso yeko sala étude na grotte to yeba soki suka ndengeni ezaki na neni kala ero ko taya mubutu ezaki non gêne taya mubutu feza la ba 1900 quelque beaucoup ba ye wana yo mto kota ina bango ngana compagnie bango te oui to kota kona bazaka na ba docteur ba provision biloko ko lia to kota boy to kenda stocké to kei batali r 16h balambi biloko to lie to lali tongo etani to lamuki to kende na biso kaka mais ba place muso bozo kende mona mai place muso mona ko ramper to so continuer kaka tel batali monte to lali musique bezali to so beta musique tout cela musique comme on beta na pile to na courant ba mindele basaki ba pare na bango ba pare moko ba batterie moko chargeable ba tie musique to so beta to so continuer kaka tout ko lala to lali ti ba ko tala penda ke ba jour belé un mois après to zongi biloko ni bokuta na kati obino bomona ka penza biloko to kuta kuna na kati to kolo baneti to kuta penda biloko penda te bomona kaka ba décoration neti ba nani ba nyama emso to mona makolo ya léopard mais makolo ka ya pamba makolo me léopard to mona te ba chauve-souris ba vampire na ba vampire ngembo okay ba ngembo umona ka ba ngembo kutu kuna basaka buzoba kutu kuna musika kuna to zabonga na maboko beaucoup na basaka na bongo to continue kaka mai mona ba koti na mai ba so tala so sala étude mai mais bazwaka te o ba luka ba koma te to si sangote ba bi te photo zonga donc na moyenne na makolo ka to nde makolo kaka bazotia basini bazana ba couleur so ke place moko pona ko bunga bazwi ba couleur ba komi nzela yango to kende bazotia basini po to bunga te mais to kenda bomoni suka te bone ko suka siko na mboka ni bozeka tutu na RD to wapi oyeba te po to zo kende na sa mabeto oyeba ndengini ezaki pendant combien de mois normalement to sala un mois un mois ya lena un mois ya retour de roi 2 mois un mois ka to sala bidina ko kende ko zonga un mois okay mais selon nganga musu abano yawa nganga ya emene ya butantoko yenda bano affaire bano ko faire voyage batu na grotte dana banganga bakote awa nganga wana nganga emene ya emene ya azo faire voyager mutu ndeni esprit sala ayena na butu na 23h na mboka ngana ikotsa batu na grotte a vérifier ba passeport ba visa ba nini wow allez ba toyena bango na 0h akotsi bango kuna na tribune wana atandi bango abeti ba prière abiboke ne botala simate bakei et salama mbale belé plus de 10 fois bake bata simate bakene ba komona poto tisiko batango batinda ka mikanda bakoma pena ngai yo mto ko kote bana 0h yenga ngango na secrétaire na ngai ngana compagnie na côté et endroit
tout sur le nom entre biso mbale tout le monde micro ko yipsa ante oza pamba sikoyo ngai ngana tina ngana France ngana France nazana ndeko te bakene ko refulenga oh yo photo la sabino ke bat basoke ne poto côté et endroit ba tiak ngabenda na ke ne France ngabino kuna nazana bandeko te bako refulenga ngana boya kananga mais bato banda ko kende si makambo ekoma pa chef de l'église Kimbangisi papa Dangenda atinda penda délégation na ye moko penda vérifier ya solo bato bazokende poto na grotte alba pa pesi ordre ke pa Mobutu azu ordre ke à partir de lelo grotte yo ezokangama grotte ezaki sur la visite te papa na yekutu na pardon chef ya tourisme ayakawa akota bato ko limwisa bango po bino ko botambula un mois bokoma te basaki nini bazu fongola batindi na nkamba la visite ezaki souté ti grotte fungamaki na rivière Afdel tant Afdel aye talaka Afdel talaka bango basaki na bango ba kif nde ba yoko fongola porte oyo non surtout bitolanda bato na poto to tuna bango nde ba expliquer sur makamba mona ba koma poto na bango te biso yiba te to yebike bato ba no voyage na poto Dangenda na confirmango Dangenda na sasa tribune oyo ti porte oyo premier porte Dangenda chef de l'église Kimbangisi basala ba ntsinsanya ba église tout ba bimisa be banzembo na bango na ya révélation ya grotte oyo papa Dangenda mtasala ba bele salama nani Konde pe ayaki awa confirma ki grotte oyo eza mabongisi Konde Dominique grotte oyo eza pe mabongisi ya Nzambe mais eza miracle ya Nzambe asala ki grotte oyo po alakisa munene na ye bato musu bayaka grotte pona visite kaka mais musu bayaka pona prière ba église ebele mona utaka kinya bazo salisa bato pe na grotte mutabiki grotte bako toko chango ka compte ndenge zaka bato bakendeke nkamba nouvelle Jérusalem et clip bisi bangisi awa peza bongo Ok, merci beaucoup. En tout cas, papa, Bishop Mazambi, Aka Yakuza, Tamasolo Beta, il y a le loté à Kala, dans 1900, dans Mobutu. Donc, invité papa, qui jeune garçon, n'est pas les jeunes partout, mais les lorsqu'on a collé dans ça, Yakuza na Katia, donc, on a bangi au papa, en tout cas, le monde y a mingi, ou mais on a moins de nayo, Bishop Leki. Matoye yoki miso emoni Ninga kolobe zate Oteme zate mwe misale monani Ninga kolobe zate Touti musika esasal tokomi Ninga kolobe zate Ya kolobe zate Ninga kolobe zate Ya biso yangoyo Oyo eza biso na biso Suka ya makambo eleke bandeli Mesikoyo ndetango na biso Lelo eza lelo Don't have to wait till tomorrow poto kende liboso tia kondima likolo na nyoso po mosika to wuti nini te to moni na nyoso to sali me kondi me koli forever grateful I'm counting my blessing by when you are begin cause eleki mingi likolo na seko lekaba ute bande disito benga mabalongi always give thanks for the life I'm living the coming is like I'm watching a movie soki na kanisi bola muna yo elekela kangai osali ya kokamo oduwa give in exchange koma koyebisa ngai liwaya sondi mapepo ngana zwa bomo ya sekwelekela kangai give to Caesar what belong to Caesar ya bisolo kumuto pesa na nkolo obimisa ngana mulili opesa lilobo epelisa mwinda okomisa njoto etonga makamu na koma komona kokamwa ebande lipesuka nyoso tosengaka esi osala bokitano ya bala ya mabana bilaka na ndima kokokisa nyoso pona ntina nanga ya mutuya yo pesanga oferi Nzambe tata esengo na ngai ya libela moninga na ngai ya mutima matoye yoki miso emoni ninga kolobe zate oteme zate mwe misale monani ninga kolobe. En tout cas, un grand merci, une équipe Mobimba Autotambla na bango et tout le monde na caméra tout ça na Josué Mbongo. Moi na mkino wangengene les jeunes pato na pembe na guide makasi wa tambusi na bisiko na tambula na te banda na botama monsieur Lutumba le biasa mona Lutumba te donc il s'est tourné et puis dans mona de l'autre côté tout ça na le lion de la presse congolaise donc Yemoko Wata Yewana Ndombele et puis de l'autre côté tout mona donc aïe babeza ko inda mokonza mbanza balobi les 20 kita moto na nkolo la force tranquille. Et tout le monde a manima makasi manima gelora auto biso depuis tozaki na mbanzango kuna et puis to kota ba mboka kati et lelo to komi na mboka mona zo ba pete puis na ota sorta grotte ngo mona mukile bangengi na baola na caméra totala nano na mona de l'autre côté kuna maizo bima koto bazamba do nazo banga be monsieur kuna zaki ya mikemike me aba be monsieur za ya minene parce que nde ba biso to kita na libulu wana qui ne risque rien à rien.
En tout cas, on a invité tout le signer pour ça plaisir dans la podcast. Tout ça na guide moi ya makasi nda expliquer biso mboko to komi et puis na koto ndenge ezali. Bonjour. Bonjour. Kombo nani? Charma. Guide na biso na kombo Charma. Waouh, vous êtes vraiment charmant hein. Na sepeli no makasi. Bete biso na moi lisolo mke mboko to koti kombo na ngoni. Kombo na ngovo o goti ya ngovo mboka nde to koti nde wana nde kitoma quiz. Kitoma quiz. Lakini na lingala. Kitoma quiz lakisi yaka malamu. Donc nde to ye malamu. To za les bienvenus. Boyambi biso bien. Kitoko. OK, merci beaucoup et to moni to uti na première grotte distance to tambolti à 15 km. Donc nde to ye na 15 km to ye na deuxième grotte iska to tala isika mbisi o ezara soko bimisi on ka libanda boy apoli. Donc mbisi na fifa kana mai même si tu es mai na bassin na yo. Ozu yo tie na kaso bimane libanda a opola na kosi. Kosi te mama. Mais quand on beta momuke lisola grotte avant to kota parce que to uti na ba imbo kakuna ba pesi biso vraiment nzela. Ba e andra ya mabele o balobi te bo kende to salika ndenge yango ezala kande to sala kande business boyebi to kokisi mibeko nde to ye ba pesi biso nzela to kota mais avant to kota ndako ne César avec ko kota on força nini o toke o beta kokoko biso to ye awa est-ce que mais quand on beta biso lisolo ni non toke kuta na kati bon eloko vraiment ya mabe ezate comme ba e andra ba pesi déjà nzela oui ya mabe ezate ndenge to zaona to zo kende vraiment to zo poso aveugle totali. Après ça, tu as biso. Merci beaucoup. Bete na moi lisolo pendant 30 secondes. Nous avons vraiment à découvrir grotte o. Ezalaka papa ngovo. Donc ngovo ye muto abano mona ba ngembo babanda ko bima vraiment koto ebele. Te ayaki ko découvrir que nzoka bomengo ezali na kati ya grotte. Est-ce que koyi baso ezaki na nini? Bon nakoye bate po te naza mwana muke. Bakoko nde babanda ko expliquer biso te. OK, merci beaucoup. Ndeko na biso Charma bi akokoye bate parce que azaki azamona muke ba koko na bango nde mutu bako expliquer mala mais ko to za ba koko te ya za descendant na bango donc to kota na ye ake ko zona mbisi yango to mona ngo vraiment parce que chaîne eza référence et puis ça biso information vraie information réelle quand na bisa bino dans le part on ndeko Charma enda zo tambusa biso na grotte oyo à l'exception pena mbisi yango to tala na ntso eza ndenge nini est-ce que to ko bima pena mbisi on libanda to tandenga zo polila te toko bimana libanda te po wana eza mibeko bakoko toko devier te. OK, ni no décide la loi le ka bakoko babaki ba bimana mbisi te moto bimana ngo eja te meto ko tana kati quand même to mona na kimona mais so mbisi yango le lenge yango azalaka. Merci beaucoup, à suivre. Minga kolobezati ya kolobezati minga kolobezati ya biso yango oyo eza biso na biso suka ya makambo eleke bandeli mesiko yo ndetango na biso lelo eza lelo don't have to wait till tomorrow poto kende liboso tia kondima likolo na nyoso po mosika to uti nini te to moni na nyoso to sali mekondi mekoli forever grateful I'm counting my blessing by way do I begin cause eleki mingi likolo na seko lekaba ute bandeli sito benga mabalongi always give thanks for the life I'm living the coming is like I'm watching a movie soki nakanisi bolamu na yo elekelaka ngai osali ya kokamo oduwa give in exchange koma koyebisa ngai liwa ya sondima mpe mpo nga nazwa bomo ya seko elekelaka ngai give to Caesar what belong to Caesar yebiso lokumu topesa na nkolo obimisa nga na molili opesa lilobo epelisa mwinda okomisa nzoto etonga makambo nakoma komona kokamwa ebandeli mpe suka nyonso tosengaka esi osala bokitano ya bala ya mabana bilaka na ndima kokokisa nyonso mpo na ntina nanga ya motuya yo pesanga ofeli nzambe tata esengo na ngai ya libela moninga na ngai ya motema matoye yoki miso emoni minga kolobeza te motema eza temo emisala emonani minga kolobeza te touti mosika esalsal tokomi minga kolobeza te ya kolobeza te minga kolobeza te matoye yoki miso emoni minga kolobeza te motema eza temo emisala emonani. Ouais, c'est quoi tout ça déjà na kati donc pema ya makasi donc na komo kata na déjà mais ndeka baloba qui ne risque rien à rien ya on tondimi ka risque au bon ça plaisir na bala nemsonyo so ya biso podcast et toujours continuer toujours na guide na biso na kombo ya monsieur Lutumba moko déjà ça l'équilibre so kuna to kita to moni banda to banda ko kita na escalier. Si on a aussi ce qui t'a tenu petite distance en auto, qui ça combien de mètres? Tout ce qui t'a panteré il y a 60 mètres.
60 mètres. Donc, il y a un escalier 60 mètres. Ma collègue, comme on a bébé, bandi ko tambola sika de réseau lenga danger. Et puis, tout le monde, je l'ai dans le colo kuna. Na moni donc babilo mo boyende na grotte dimba kuna ndeti za kité. To ebite ezo signifier nini mais kana ko samuke commentaire. Quand tu zaki na grotte mosusu wana tu zaki na ba dessin mosusu zaki signifier na ba animaux mosusu ba animaux ebele ma awa tozana ba dessin o ezaka ya kokangama esika moko donc tout le monde yango au fur et à mesure toujours avancer tout comme maintenant na premier salon. Wow, premier salon. Tout comme maintenant na tokutani kuna ba kiti ba mesa tondeni. Non. Awa tozana chute. Oui. A toi na chute. Oui. Dans 500 mètres en déto comme na chute. Oui. Tu comme na premier salon, deuxième salon et puis tu kolakisa libanga moko to ezawana to benga ngo comme lit. Donc azana forme ya lit oui. Wow. Okolala wana libanga wana. Jusqu'à ce que to kekutana na stalagmique et stalactite. Kuna pezali. Wow. Ma stalagmique na stalactite eza kuna eza awa na grotte oyo ya ngovo eza ndenge moko te na oyo tukutaki nango kuna. OK. Oyo kuna eza munene makasi mais awa eza mukie et puis ezo signifier batu. Ah bon? Et puis toza suna stalactite moko na toza suna stalagmique moko ye azo signifier couple ya banyama. OK. Wana combien de mètres? Wana eza na 400 mètres avant comme na chiti. OK, merci beaucoup et toujours continuer. Toujours kobaka ante bozo mona donc il faut s'abonner massivement pour ne pas rater certaines informations. Donc oui, c'est des informations vraies, c'est des informations réelles to koba. Donc to koti makasi to kiti donc grotte to uti boso ya dimba ko to bien. Babi oyo x10, x20, x30. Mais on dit risque pour nous ça plaisir. Dans la nation sur il y a plus podcast à suivre. Le guano est sama bébé ya fumier hein souris voilà ezalaka nango vraiment pas c'était donc ndenge eza boye yango na te biso tokokende ntango tokozonga na tokomata na biso ensemble. Je trouve qu'on a un micro. Tous en premier salon. Na grotte on a des salons. En premier salon, deuxième salon. Déjà premier salon, nous sommes tous nyata awa, ils ont guano. Guano, ils ont ba nyei à chauve-souris ndé oui. Wana libanga ba oyo. Guano ya ngoyo. Eza nyei ya chauve-souris et permet. On a maboko boy. Wa eza soloté. Eza soloté, eza pe kiloté pona ko eza pe pas cité pona ko zo yango. Bon. Et permettra ka ba jardinier comme produits chimiques. Oui. Et darabango tango baloni ba produits maraîchers na bango na place a tia MPK directement a bandeli na oyo ye a repesa e santé rapidement. OK. Si mandé a ko bakisa MPK. OK. Si ma chauve-souris bazake belé pour moniser belé parce qu'il y a on. Oui, ba chauve-souris basé belé makasi donc. Tout le monde a bonté tondeni. Tout le monde a bangoté. Comment na soki to ngi to mona bango c'est que il faut doser la l'air na bango ba bimara. OK. Ndé to mona bango ana tango ba banda ko bimana na porte. Ba bima erni. Bango mingi ba bimara 17h50 ou à 18h. Et ça va l'air na bango ba bimara mingi. OK. Est-ce que tu longwa to kende wapi? Tozo longwa tozo kende à 500 mètres tina chiti. OK, merci beaucoup. N'épité le bezali. Oui, toujours continuer malembe place to kuti place to monnaie loco place to expliquer place explication exacte to précéder pour nangonga
towelela ngonga. Ok, merci. On s'y retrouve juste après. Ouais, tout le monde est sur dessin quand le quoi place to uchi kuna na grotte dimba. N'habite au peso signifie ka banyama tondeni. Ah non. Oyo signifie pena ba nyamate. Mais ils signifie ba descend kaka ba obatiaka na ba plafond. Oui. Donc tant ozo tala yango vraiment ozo mona ke dessin boye déjà sina mona ngona na ndako moko boye. Et oyo eza mutu moko te yaki ko poser yango. Eza nzambe nde mutu asalaki yango. Donc liloba wana phrase wana ngai na kobosana rango te na vie na ngai parce que nalobaka tous les jours nzambe aza architecte moko incroyable. Oui. Donc ce qui a salaki ba biloko boye te mutu mususu alingaki suko koka kosala yango te. En tout cas merci beaucoup. Na nyonso oyo osali po na biso pour que tu aies komona yango de temps en temps. Ok, merci beaucoup. Et quand ndeko lutumba tu le bado mingi ole bakute ezate on ne faisait pas mystère en Zambie mutute aya tout le monde ande ba architecture ba koti ba zui plango ba ke ba sala on ba plafond ya banda kwa bato mais za bozo mona o yemo ko nde Nzambe yemo mtamone ki na ki bolamu na ene ki merveilleux o ya zali mon ki anasela ba moi décoration moko potango babando ya rotala mukolo moko original a roya mukolo moko ndombela roya wata mukolo moko lieva koya mukolo moko lutumba ko tayaka déjà mukolo moko mbungwa roya bakuta biloko mo ba plan mo eza merveilleux to lo balisusu nini soki matondi te azwa kaka gloire et puis nazo mona na liboso na ngakuna libanga moko munene nazo bati ba forme libanga ngo eza ba nini o meka mo mukie ko sala un peu commentaire. Oui. Ah, tu commis déjà en deuxième salon. Tu commis d'ailleurs dans deuxième salon. Libanga oya munene oyo tozo mona liboso na biso. Eza libanga eza na forme li. Donc so mati likolo okolala kimia. Biso mata déjà lala. Bon, na sala expérience on a te pona na passer nuit na kata grotte te. Oui. Ma Eza na bat ba passer la nuit awa. Oui, eza bat ba passer ba nuit awa soki baye prière. Oui. Baye prière bako passer na bango nuit awa. Mais mati likolo balali. Oui, okola no likolo tout comme okola la no ata bisika to nyata a. C'est sûr on comprend déjà deuxième salon mais eza chambre. O eza deuxième salon. Salon za na mbeto te c'est eza chambre. Omoni sotolobi salon za la na chambre te plutôt salon za la na mbeto te. Tout le monde a ba studio. Ah ba studio mais o eza o muloko munene beko za studio te. Siko oyo eza ni studio ni ndako ya chambre salon donc na ndenge nango. Vraiment. Donc toko matape au visiter di bango. Bon? Ah ouais. Ngana mata. Si toko matape au monde di bango yango. Mati sang alors. Déjà, tozo kende. Mamé. Quand on a fait bino donc qui ne risque rien, n'a rien. Bon, original lié au pénal du colambeto quand des besoins mona. Mais son beto et les bambeto ne sont mukili. Ils ont des dégâts. Ils ont vraiment des dégâts. Non mais l'IPMA, quand on a fait qui ne risque rien, n'a rien. Donc original zone lima risqué. Capo a ça la plaisir. Na batunyo so balinga na batunyo so balinga chaîne na biso ya biso podcast. Dans ce bitu bomo ba biloko ba ledo nyonso. Obscurité moko di jamais vinde guide beta to la ti pempe to mona na ti.
mingi oloba eza te mato yeyoka miso emona wana tokita na biso pour que tokende na shit. Merci, à suivre. Toi, on a tunnel. Tout le monde, au fur et à mesure, tout le monde avancer. Et puis, les bancs ont changé. Ils ont changé la couleur. Vraiment. Tout ça qui n'a pas couleur. Ah, tout comme la grise. Tout avancer, tout le monde a rappelé les bancs ont changé la couleur. Ils ont tout le monde a qui pour que à peindre yango à zalagité. Il y a les grands peintres en excellent. Il y a Moronzambende a créé qui yango na ba couleurs différentes. Vous voyez les petits côtés. En tout cas, tala libanga ndenge changer couleur. Bon, na kati kuna mai toni. Wana nyonso za l'eau d'infiltration. Donc mai ekotaka na kati ya libanga ya wana ndezo kita muke. Toujours avancer tina à 500 mètres pour que tu atteindre chute. Ouais, si quand on ngomba mosu comme si tu comme suko mata les chouchou n'habite toujours que sous wapi pour to mata qui to kiti ce que tu comme suko mata ngomba o mais quand on retient moi commentaire. Oui, toujours na kata grotte. Toujours matara na ngomba ya kitoma kuiza awa. Oeza ngomba ya suka togomata pour que to kita na shit na grotte ya ngovo à la shit aux poissons aveugles. Ngomba oyo eza à 15 mètres. En 15 tout cas, mètres. Oui. Vous êtes sur la LED. En tout cas, eza ngomba moko boye. Ou eza tellement makasi. Donc ceux qui ont vraiment na force mingité ou quoi matangomba oyote. Ndeti ba biso boye donc ba femme forte. Oui, effectivement vraiment parce que yo moko zo mona yango déjà mingi olobeza te. Oui. Nazo féliciter on ndenge zo mata yango. Vraiment. Le bar mesure. Ah, tu ici ngomba na biso. Siko. Tolingi tokota na tunnel mora mukia. Mais avant tokota na tunnel so mukia. Wow. Izo senga to poussa na moi liboso. Na stalactimique na stalactite. Pour que to peux un peu explication, il y a signification, il y a stalactimique. Totally, les deux colonnes nous les ont poussées malembe. Oui. Stalactimique na stalactite. Pourquoi pousser un peu comme les deux stalactimiques. Les deux stalactimiques. Na habité l'air aux otala yango. Ningoza aux otala yango. Aux on a forme nini. Moi c'est n'embal. Moi c'est n'embal bien sûr que moi c'est n'embal mais ils ont la forme ils ont banani baza place wana. Ozo kanisa banani.
Oui, Bike Koko. On dirait Abraham. On dirait Maman Maria. Voilà. Donc, Oya Mounene Oyo, ils ont signifié Biso Maman Maria. Oui, mère de Jésus. Oui. Azana Jésus na maboko. Oui. Et Azana na gauche boy. On dit Maman Gimpavita. Voilà, effectivement, vraiment. Wow. Donc, les deux stalagmites Oyo, après Sarabiso, signification, il y a les deux personnes, les deux mamans. Oui, oui. Merci beaucoup, comme ça. Tu continuer visite Nabiso. Wow, Babi, ils ont des gars qui c'est terrible. Hein? Tu es vraiment ton moni, na moni na miso. Parce que Maman Marie a eu un mouneno et puis il y a mon keba betelinga li sotre, moni déjà en forme maman qui me pas vite. Je sais pas ceux qui battent qui va déposer bon awa. Ndeto monaka na yebite ou soit yemo nzambe ka kela ngona lolingi na yi parce que ngamo peut na vivre on a misu on no moni na forme maman qui me pas vite on no moni na forme ya Maman Maria. Waouh, que Dieu soit loué. En tout cas ba découverte à boye na mona te potande original na toki original a transpiré ta passé à bien plaisir. Non, babi mambo e osuka teza dégâts à suivre. Tout travail statistique ko bapito ko tana tinel moya muke na omona ko to libanga mne mo ndila muke nde babito kita porque to kende na shit na biso na bite shit onza shit de lukaya to shit ya nini to yebite ngana bino to kika ko découvrir yango elongo. Merci beaucoup, restez toujours branchés babito kita malembe pas guide donc to la narande ya zolubela. OK. Oui, les voilà et en fait commis. Bon, on a maï na biso automona ba poisson aveugle. Donc mingi on le bakoute jate to epena sur le terrain ana okata pont. Moi pour moi muki pour que tout le monde a quand même poisson on a babito bima te surtout kangi poisson ana te. La photo kanga et tout le monde est modèle en azala kapinza. Pour nous ça la plaisir na balandi na biso nyonso. Merci beaucoup. Ouais, donc quand tu as besoin de moi, on va passer avec l'homme, on va toujours Lucas. Oui, bien joué, bien joué, bien joué. Oui, passons avec les yéyo. Yéyo, j'en ai pas na beaucoup. Waouh. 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 Donc poisson zanga miso. Eh. Donc dans ça va na misouté. Et puis c'est au bimisi à poli. Soit bimi libanda ya grotte à poli. Si vous ongisi na mai, soit vous ongisi na mai yake. Waouh. Poisson oyo. Omoni misu oyo. A misu ne oyo. Ba rouge oyo. Eza misu. Tant aza mukie, tant abotami azana misu. Au fur et à mesure azokola rouge oyo ezokolaka yango wana nde ezoformer ezopermettre plutôt yango nde ezoformer akoma aveugle. Donc kobotama na yazaka na misu. Mais soki abandi kokola après 2 semaines atika suna misu to akoma aveugle. Donc on a compris c'est o abotami kamite na salle de semaine. Non, oyo kutu aza mukolo makasi. Wow, c'est ba kola na bango te. Oui, bango dimension na bango kaka mingi oyo obakisi mwa muke. Donc bakoma pena poisson munene makasi te ndeti ya ba vent plus autolia kana. Bango basuka akabwe. Mais pourquoi baliaka été bete na mwa lisolo? Talaka kayo pene loko emona na ngoto linga olia ngote. Bakobanga kaka okobanga kaka. Et puis ezape na mutu moko na nute asala essaye ya kolia ye. Donc vu que mutu moko pete na lia ye, moi pe ba lia ye zate. Bongo soki eza nango poison c'est que boma biso nyonso. Ah, tolo baliso nini? Tout ce qui n'a pas mutakangié, n'habite na yé pena bim pena pêcheur à ma casse, pose un biso à sali ba formule belé. Mais quand on a coupé solo, secret n'est pas ni pour qu'un ambition.
Bon, sérieux nanga eza mpona kanga biso fona ya na kiyungulu mpona kanga ye bien soki kiyungulu eza te moyo kanga ye eza te. Vraiment. Utilise la méthode monsieur te kiyungulu kaka filete. Filete bon na filete okozwa na biso mais mingi po totongisa te toyoka kaka na babiyungulu oyo. Sikoti bokanga ngo bozalaka po olekisa bato to bosala ngo suilo nini. Bon moto oyo ayeke avisite poisson aveugle oyo amonango nano te tokoya tomemi ye tolakisi ndenge tolakisi bino. Ok. Et après bobwaki na mai. Après ça tozongisi na mai moye tomema ye na mboka eza te po aza ntina moko te ya komema na ndako. Sikoyo tobi tosala na essai tokene pe na mboka tomona nini. Tokokitisa mibeko bakoko te. Okay. Po eza makambo oyo ndenge tobotamaka ozokola mama azolakisa éducation ndenge mpe bakoko na biso batikala koloba teke bomema ngo na ndako. Okay. Merci beaucoup en tout cas balanda biso nyonso na yebi te moi liloba ekozala epa moto akangi mbisi ou soit pa moto oyo amemi biso awa moi liloba. Bon liloba ezali en tout cas biso awa na grotte oyo eza na kati ya Bangolanga. Donc poisson aveugle eza kaka moko kaka na kati ya Bango. Donc grotte oyo eza na poisson aveugle eza kaka moko peut-être pe na monde mobile. Donc ndenge eza boye tozozongisa kala mingi te na mai. Tozongisa na mai ba oyo pe bakoya ko visiter pe ba oyo pe bayaka baza ebele kutu ebele na ba mindele bayaka. En tout cas pour le solo na kopesa raison donc lui parce que to très peu mo ba documentaire to yoka lisolo poisson aveugle te. Mais nde to kiti na kati mbanza ngongo na village tozali nde to ki bobete biso lisolo poisson aveugle pe to ye to vivre ngo na misu. Na habité bon moi liloba suka na moto yo moi liloba suka te parce que tozana na ba moi liloba et pas ya moto a guider biso. Na habité synchronisani na pour guider ba to type la sa boy. Moi mo lo mo besoin quelque part ton deni. Bon eloko moko ya mabeza na ngote quelque part en fait eza musala na ngai. OK. Eza musala na ngai naza agent tourisme donc ngai nde guide touristique ya cataracte. Donc ce que lingo kende ba site touristique nyonso ya cataracte sangai mawaplan. Siko secret nous a neti nini secret na yo ndongo mema parce que comme bato bossi pas de l'eau à boire et puis c'est pas donné à tout le monde. Alors il y a peut-être son secret na yo pinza ou il sala ko ya bato tina niveau ils a pas nini ezakaka kokangana na mutu oyebi makambu nde a formaki ngai na koma pendenge ye azalelo mutu oyebi quel makambu mutu oyo oyebi ko luka boîte ou bien oyebi ko te ya malamu to ndeni mutu oyo abandaki musala liboso na ngai. OK. Yende mutu a formaki ngai na koma ti na ndenge na komi lelo oyo pono za idole nai également likanisi wana oyo azora ba numema bat na kata grotte. Est-ce que koyeba te uta yo parce que to kutana ete mende to mona yo mama yo so représenter et bandana ndenge nya betelo lisolo te lisolo ezali tellement mulai bandaki na ba service abanda osana ba différents services depuis 1982 anda osala différents services na Matadi ba mité na Mwanda akiti Mbanzangungu azongi lisusu na moment azaki na service ya tourisme et culture des arts. Na moment na ezaki service moko. Au fur et à mesure monde des eaux développé nde baki ko sende yango culture et art akomi na ministère mususu tourisme pe akomi na ministère mususu de le tikala na tourisme nem tezo permettre biso to ya ko découvrir ba site touristique to pesa explication et pas ba yebi yango na noté pour que ba comprendre où eza na milieu quelconque. OK. Merci beaucoup, un grand merci et merci pour na poisson aveugle à kozonga na siko na mai. Poisson aveugle à kozonga na ye. Bye bye poisson. Bye bye. Bye bye. Oui, tout le monde ici bazo réanimer nanu parce que azaki libanda
et puis azongi naye namai. Merci beaucoup, en tout cas, un grand merci. Bolimbisi moi mouké parce que suite à temps, nde tokoki soute koko mabisika shit ezali babi eza à 350 km na bisiko tozali 350 km donc et comme le biso moi passe parce que ba guide na biso pardon 350 mètres et à 350 mètres na place au tozali et comme moi passe pour que to comme na shit yango to kangi ka mbisi avec les awa parce que eza na batu na nzambe bazali bazoki ko sambela ba guide bana mambo sala biso peto na long trajet to linto sala lisusu un grand merci na batu nyoso bolanda biso to so malibanda pour que to kende ko désannoncer. Merci, on se retrouve juste après. En tout cas, vraiment, nazoui baté. Monsieur le Toumba, Yaranan, Yarana Roloba. Namambonga na ondi mon soutien. Oh non, mon aussi. Et ça, cripsage. Oh, cripsage. Non, ils ont cripsage. Ils ont cripsage. Ils ont moutumoro teki kotia couleur. Na ya que lisang. Non, nzambe yemora ataki yango. Ils ont naturel. Oh non, mon ils ont simate. Non, ils ont simate. Ils ont kaka. Ils ont encore maille. L'eau d'infiltration. Il y a un est créé moi couleur auto simbala maboko mais isa ndenge nzamba c'est tout à fait le quoi cripsage isa vraiment le quoi la cripsage de ondi mate le quoi ma belle mo ba tailler kitoko ba bongisi non gloire zonge pas nzambe parce que biloka boy non non, ils ont même un miracle parce que nous avons un côté. Ata ba américain baza maele, ata ba européen baza maele. Ba monde entier ba koza maele mais niveau on nzamba zali moko ta kokani na ye. Dans mutu ta ba te nga kingandi na kufi après 3 jours na rose quoi néant. Depuis que izana Jésus Christ a kufi après 3 jours à c'est quoi. Bilora boy. Nulle part. Cher Internet, comprenez mon émotion. Dis jamais vu. Peu mamoko, peu moi sous kawana, donc il n'y a pas moyen. Ça ne va pas. Baimbo kabango moko, bakokite. Dans le Sabino, original Amati, Akomo Kita, Akiti, Amati, Lisusu. Non, tu sais comment go. Na yebite son orzonga Lisusu. Bandana Botama. Dis jamais vu. En tout cas, Tobimi, vous comprendre. Donc, mi fantika apo pemo na yoki. Incroyable. Je sais pas. Les gens de la presse congolaise, n'a que moi commentaire aux angati. Pour bisiko to bimi, soko to bimi le banzamba soit gloire. Mais quand il y a le avant d'entrer, qui ne risque rien, n'a rien. Original l'andimé qu'on risque, car pour nous ça plaisir. Na balana nyonso obolinga ya biso podcast. Yango na senga na bino mokili mobimba. Afrique nyonso, RDC nyonso. Kinshasa, Congo central, la province Nyonso, bo se manifester na kata ya biso podcast, bo s'abonner, bo mettre ba j'aime, bo commenter, bo liker et puis bo partager. Tu as peine besoin de commentaires, oh to salio, et j'ai édition té. Ils ont vraiment documentaire et on a monaté nulle part ailleurs quand il y a biso podcast. Nous Ernest qui est la chaîne de référence où il peut s'en toucher mes formations, faire mes formations réelles. Non bien à peine je suis à zoomer ngana nous. Bon mon année nazo transpirer donc ils ont des gars et les non mon papa play maya. Mon papa chéri mon a brisé la tongo quand il y a le bagage des gars dans marambo pena ils ont des gars donc je sais pas ceux qui m'ont commenté les lions de la presse congolaise. Kaka Nenge Tulobaki ensemble pour toujours jusqu'à la solution. Et donc, tu es ça là-bas, découverte, mais et commis documentaire. Place au côté, et ça vraiment placement de hasard. Donc, c'est pas donné tout le monde. Donc, papa play Maya depuis Belgique, Nabi Koso Nabiso. Et puis,
confrère nanga ba concert nanga ba tikali bon na Kinshasa et bo continuera toujours comme ça la musala biso nyonso toza ba meilleur biso tout toza ba meilleur alors tout ça la ka effort ya ko tombola chaîne na biso et kaka ndenge zalaka nous ne là au Congo central tozo bunda tozo bagarre taba la place toza oyo donc eza pena musique bon mon abongo ba image kaka ndenge zalaka. Merci Prudence Ngimbi ma concert. Merci beaucoup le lion de la presse congolaise. Tout le monde a kaka. Ba documentaire, tout le monde a TV, mais le pena biso moro, il y a biso podcast. Tu crées les bino pena documentaire, il y a Congo central. Nambanzango documentaire ya ngoyo. Tout le monde a mise en scène. Ba filmer. Oh pena za mise en scène, to eza réalité. Mingi olobisa te to mata lisusu kande bozo moto so pana kati ya libulu. Na zamba siko to lito bando mata botaka distance to kende. Da photo bima pena do to kende likolo. Non, c'est pas donné à tout le monde. En tout cas longo ni na ba boss na biso. O ba pesa biso faveur ya ko ya na Congo central. En tout cas bo melelo banango le long de la presse congolaise beaucoup faté. Bo simbali bende. Eh, na mimi mona statue mama ki mpavita. Nana ngena ko tsango kuna. Yiso mwana da statue mama Maria na kata grotte. Nana ngena ko tiango. Non, nzamba umbia na ngwende na ye. To peux mimouke et te relaxer un peu. En tout cas, un grand merci et na équipe technique mo bana so tambula nango. Un grand merci na ba to nyonso basa na village oyo. En tout cas na remixer bino makasi puisque to tambola musika bisika to uti na ndo banga no lo banzambe est-ce que to zonga est-ce que to bima mais to uti quand même to bimi donc minga lo besa te mi ce moni mato yo ki to ça vraiment na village je sais pas village comme on nini Toma Quiza. oui village Bangu Kitoma Quiza. to ça na village à Bangu Kitoma Quiza donc inde bicho to ye to ça les bienvenus hein et ya donc to uti to bimi bino mo bosi ko landa o to kuti kuno to mona poisson aveugle siko to sana kata village penza yango yo ba yambi biso na kimia ba yambi biso kitoko en tout cas to zaki pena le bienvenu na kata village et to comme ko bima na biso déjà to zonga na mbanzango kuna et puis to bongama to continuer route na biso ti kuna na boma si tout va bien et to continuer ti na mwanda. Merci beaucoup en tout cas un grand merci papa. Merci beaucoup n'habité étant que habitant il y a village oyo moi liloba ni ngoko loba ai comme on a papa landu soki ba pa ba awa soki chef azate chef Willy soki azate ngai ne chef landu ngamuna ya maka papaya. OK OK siko ne biso to côté libino na kata village na bino n'habité sali bino ndenge bon mutu nyonso photo sepa na ye po nini na kwa nzambe soki kota mupaya te eza fonda biso to yambaka batu nyonso tuna esengo nyonso. OK chef du village azate azana mbanzango nde yo ndo za représentant ngai nde chef landu kombona. OK merci beaucoup en tout cas na kombo ya biso podcast to remercier makasi to pese vraiment un grand merci ndenge oyambi biso en tout cas nzambo amona rabatu amona yo akokisa posa motema nango je pense que to komotika bino déjà pour to zonga na mbanzango. OK merci beaucoup. Malikolo na nyoso pomo sika to uti nini te to moni na nyoso to sali mekondi mekuli forever grateful I'm counting my blessing by way to begin cause leki mingi ikolo na seko lekaba ute bande disitu benga mabalongi always give thanks for the life I'm living the coming is like I'm watching a movie soki na kanisi bola muna yo elekela kangai osali ya kokamo oduwa given exchange koma koyemisa ngai liwaya sondi mapepo ngana zwa bomo ya sekwele okela kangai give to Caesar what belong to Caesar yebi solo kumuto pesa na nkolo obimisa ngana mulili opesa lilobo epelisa mwinda okomisa njoto etonga makamu na koma komona kokamwa ebandeli pesuka nyoso tosengaka esi osala bokitano ya bala ya mabana bilaka na ndima kokokisa nyoso pona ntina nanga ya motuya yo pesanga ofeli nzambe tata esengo na ngai ya libela moninga na ngai ya motema matoye yoki miso emoni minga kolobeza te otemeza temwe misale monani minga kolobeza te outi mosika esansal tokomi minga kolobeza te ya kolobeza te minga kolobeza te matoye yoki miso emoni minga kolobeza te otemeza temwe misale monani minga kolobeza te outi mosika esansal tokomi minga kolobeza te ya kolobeza te minga kolobeza te
eza te